Na balandi nyonso wa mesana kolanda mama longa stress TV lelo susu mama longa stress TV ayeli bino recette o mosusu ya sika o tosi kobenga na kombo ya mikila ya ngombe na ba rognon yango yo rognon ba mingi babenga yango ba foie nga na benga yango ba rognon ndenge toyebeli yango na mboka na biso Kinshasa eloko nini tokozala nango besoin mpona kosala mikila ya taba mikila ya ngombe na biso kosangisa yango na rognon ekokozala esika moko tokozala tout d'abord na besoin ya ngombe yango moko mikila yango bozomona ya ngombe tokozala na besoin ya bandembi na biso to mpe poiron soki ozala nango tokozala na besoin ya ai bozomona bamalonga stress ndenge azolakisa bino tokozala mpe na besoin ya ognon tokozala na besoin ya tomate toma oyo ezali tomate oyo babengaka concentré ya biso toza yango na systeme ya tibe a toza mpe na oyo alinzanza mai moi je préfère bien nasalela mingi ya tibe tokozala mpe na besoin ya tomate oyo ya mbuma nini lisusu tokozala nango besoin tokozala na besoin ya poivron noir soki ozala na oyo ya pembe problème te tokozala na besoin ya muscat tokozala na besoin ya végeta na biso ndenge bomesana mpe tokozala na besoin ya bandembi na biso ya kokauka biso ya tobenga yango schnitzlau donc moto aza nango na ndako akoki kotia soki mpe aza nango te akoki kotia kaka oyo amoni mama longa stress alakisi mpe okozala na besoin ya likasa ya solo ba mikila ya ngombe na biso tokolia yango na nini tokolia yango na makemba tokolia yango na fufu tokolia yango na semoule tokolia yango na loso bamama bolanda ngai vrima bapapa balonga stress bamama balonga stress bolanda ngai ndenge nini sikoyo tokobanda kosala mélange ya biloko na biso mpo ekoka kokomela biso pepe supu ya mikila ya ngombe na barognon toleki na première étape nakozala na besoin ya nzungu na ngai ah boza komona nzungu ya mama longa stress yango oyo mama po toujours kozala na nzungu oyo ezali propre mpona kosala mosala na yo malamu en tout cas bolanda ngai na kokata biloko na ngai nyonso mpe na kotia yango esika moko nde ekeya koleka na moto bamama misusu bakomituna pourkui mama longa stress atie mafuta te nakozala na besoin mafuta ui te parceke na biloko nauti olakisa bino ezalaka na mafuta nango yango moko ekebimisa yango donc ntango na kosangisa yango nyonso ensemble na kotia na moto pendant une heure du temps nazwi biloko na ngai esili kobela tolanda sikoyo bamama balonga stress bapapa balonga stress sikoyo bosi komona nde nasi kokata matungulu na ngai ndembi na ngai mpe ai na ngai yango na kati na kozwa yango na kosangisa awa na kati ya mikila ya ngombe na ngai na barognon sikoyo ntango na kosala boye nini na kozala nango besoin na ye nalala na nzungu a na recho na kozala na besoin ya kotia poivron na ngai poivron noir to poivron blanc soki oza nango etie yango ozomona etie na kozwa muskadi na ngai muskadi etie muskadi nao mpenza bien bien ekuta bien na mosuni okozwa schnitzel nao schnitzel na yo osangisi yango ntango okotia yango okozwa vegeta na yo yango obomoni vegeta okwa na mesande akotia yango na molangi na kotoka bakuyere misato parceke ifo mama okalikile oyo ekoki kokoka na mungwa to mpe gu ekekokela nga na tie 3 kuyere donc bosabone na chaîne ya bino mama longa stress TV esika oyo ezali kominela bino toujours ba recette mpe nakoya kotia likasa ya solo na ngai donc feille na ngai ashe okoki kotia de feille okoki kotia feille moko badepan ya ndenge olingeli nga na tie 2 po solo ebuma mpenza malamu alors tokutani mosusu après 40 minutes soki
kila na biso ya ngombe esili kobela ndenge otie boye mama kotia mai te otia eloko te yango moko ekebimisa mai nango ntango ekotoka ekotoka po 30 minutes obaloli nde nsima nango mai wana ntango ekebima nde okobuka otia mwa ndambwa mai moke po okoka kotia tomati na yo po ete biloko nini ekoka kobela donc tolanda na etape ya misato ndenge biloko na biso ekosila kobela mpe kobela bamama balonga stress bapapa balonga stress bomoni ndenge mikila ya ngombe na biso na baronio ndenge esili kotokisama bomoni ndenge nasili kobalola yango après 30 minutes bomoni ndenge esili kokoma ntango ekoma boye nini yo mama okosala okobakisa ndambu ya mai po supu ekoka kokosalama nde siko okokoma na okasion ya kokata tomati na yo na kati ya biloko na yo ndenge nasila ekolakisa bino ekokozala na besoin ya tomati bozali siko komona ndenge nini mama alonga stress tv akoleka sikoyo na kotia tomati na ye na kati ya mikila na biso ya ngombe bosabone baenanu bazwi okasion kosabone te bosabone kolamba mikila na biso ya ngombe na ronio to na bafwa bomoni nde esili kokoma donc mama na ngai papa na ngai soki olandi ndenge kaka mama longa stress tv ndenge asili kosalela bino otie biloko no nyonso na baronio no na mikila no ensemble na matungu na bandembi après 30 minutes kotia mai te après 30 minutes obaloli ntango obalola nde esika okotia ndambwa mai mpe batomati na yo nde a la fin ntango oketoka po 30 minutes lisusu nde okomona ekosila kokoma boye bosabone siko tokomi pre ya kolia biloko na biso bokomona yango ndenge ekosila kokoma na nzungu na sani mpona tobanda kokonsome yango kila na biso ya ngombe na ronio esili kobela yango siko otongi tolia yango bamama bosabone na chaine na bino mama longa stress tv chaine oyo ezali komemela bino biloko oyo ezali vraiment barecette oyo vraimen ezali kosepesa mitema ya bapapa mpe mitema ya bandeko bosabone bamama bomonde biloko ebeli donc okoli yango na pilipili okoli yango na makembo okoli yango na nyonso tia pilipili na yo pembeni lia mama longa stress lokwa aliaka pilipili mpe yango na bosili komona boye bosabone tokutani misusu na video mosusu oyo ekolanda merci na bandeko nyonso bazali kosoutenir merci na baabone nyonso oyo basili kolinga mama longa stress tv chaine na bino ya mikolo oyo donc bosabone